Voilà. N'est-ce que la vidéo oyo rapidement parce que personnellement on a trouvé un mot et que ça très édifiante pour na batonyo so oba Hollande biso. Yo moto Hollande vidéo oyo. Tiens conscience na yo en place. Partager un mot, aimer un mot et au salabi biso bien. Tant que vous partagez un mot, c'est un objectif, il y a que sauver la vie, il y a que tout misus. Vous constatez très bien la vidéo dans la simananga, bon mona elenge mona moi simoko, à l'ali. Mende bon mona l'ali wana, c'est un teka l'ali na pongi, c'est un peu non plus que azobela, mais à koufi, aza sou na bon moïte. Et le tindelinga na sa vidéo oyo, c'est ali, l'olenge mona moi si on de wana biso à koufi. Aza mwana bandal, a wote kota la aminae, na retour c'était vers le soir, a moni jeep moro etelemi liboso na ye. Na kata jeep, il y avait un papa, yenda bandal ko konduize. Tan wa telemi a kitisi ba glace na ye, a touni elenge mwa mwa si souke oke wapi. Elenge a zongi se liye ke non, na ozong andako. Papa sengye a ke ko akompanye ye a matana voiture. Mwana mwa si pe a hésité te, a koti na kata voiture. Pendant la route, Nia wazaki na kata mutuka bandi ko lela. Bande konanga nia wazo lela makasi loko wa bebe nda zo lela mama na ya zate. E mwana mwasi par curiosité atuni papa na lebi. Oh, po ni nia wana wazo lela makasi boe. Papa na repondre ya lebi ke nia wana wazo lela po wazana po sa mabele. So ba melisi ga mabele a wakata ko lela. E papa wana asali fi oyo bo mwana lali oyo akufi asali ye proposition. Melissa nye onanga mabele ngana opesa yo $100 bande ko nanga eloko ya ko kamwa fi oyo andimi proposition papa wana a cause d'un $100 a cause d'un $100 fi wana andimi a baby sa vie naye bande ko landa fi andimi proposition a junior ou a bande ko melisse mabele a melisse mabele enya wa bande ko lela a kati ko lela ba komi liboso le pango ba fi wana kiti na voiture papa wana zui $100 a pesier. Et comme vers 0h, si on a bandi ko yoka mouté ma moto pe ma mukuse en même temps ma belle bandi ko vimba. Loko la pine ba ke ko tiango mu pepe pa ba kwado. Ma belle bandi ko vimba. Donc taya ma belle bozo mona na za ma belle na yete ba tusu ba kanza za ndenge na ye muta munana. Non, azana ma belle bongo te ma belle bandi ko vimba. Et pe me komi mukuse. Tango alinga kata mutema nde atubeli ayebisi mama na ye après akati motema. Bande konanga ya basi, tout sacrifier vie na biso te a cause ya ba fertilité biloko ya mike mike.